Monsieur Richard Lumumba, yo il faut oyeba yango ete nakozongela yango lisusu. Yo ozali moto oyo ya kosala ba effort ebele mingi te mpo ete Hero National asi asalela yo chantier. Na chantier oyo Hero National asalela yo, ezalaki kaka ete ntango bato ya mitema mabe baye babomi Hero National, chantier wana etikali bongo mpe moto akokipa yango aza te, bamwa bamatiti ebotiboti. Me yo sikoyo ndenge oye, yo ozali kaka moto moko ya koya koarrange, kolongola bamatiti mpe kotala ah, Hero National koto oyo alingaki asala eloko boye me esilaki te, yo obandi kobakisa. Ah, Hero National alingaki ntango mosusu abakisa mwa libaya moko awa me asisaki yango te, yo ozwi libaya obakisi. Donc yo ndenge ozali wana okoki kosala likambo moko oyo ete meme ba opposant congolais oyo baza kosala makelele lelo oyo bakomona ete bakoloba ete a ah, tokanisaki ete biso nde tozali ba grand leader oyo tokoki kosala te mpo ete tolengisa Joseph Kabila, nzoka nde Richard Lumumba oyo ye nde aye koningisa mokili ya ba ya ba peuple congolais. Bandeko, Monsieur Richard Lumumba, oyebi il faut oyeba yango ete ba attaque nyonso tu ntango mosusu oyo ozali kozwa lelo, kokanisa te ke ba attaque wana ezali koya par hasard. Ntango mosusu bato ozali kaka na bango tout autour na yo basi bamoni etoile na yo, bayebi ntango mosusu futur na yo ndenge ekozala. Yango wana bazali kosala tout mpo ete bakitisa mongongo na yo to baboma moto na yo oyo ozali na yango Nzambe atie kati na yo. Tala neti makambo oyo ezali kokomela yo lelo, na ndenge kaka yo okomelaki biso bato oyo ozalaki na bango lisanga, lelo kaka bato wana nde babaluki bakomi koloba n'importe quoi mpo na yo. Me kokamwa yango te, yo kutu nde sikoyo ifo ozala mayele. Ezali neti ba signe, ba makambo oyo hero national avivaka, oyo ekomelaka ye. Yo nde il faut sikoyo oyeba, oyeba ndenge nini ya ko eviter banguna na yo. Yango wana tolobaki ete yo ozali moto moko politique na yo il faut oyeba ndenge nini ya kosala yango. Kokota na kati ya ba masolo ya bana ya bato oyo te, bakoloba ya concert ya Werrason ekozala te, toke na Zenith. Bakomona yo mpe na kati ya bato wana. Yango namoni ete place wana baza ko distraire yo sans que omiyeba. Yo ozali moto moko, ntango bango baza kosalaka ba makelele na bango, ah, bamonaki bango kuna na Zenith, ah, bamonaki bango na Olymp, na nini ya Olympia. Yo ozali ntango mosusu na kati ya bureau na yo ozali ko travailler, ko consulter ba archives ya Hero National, koyeba ndenge nini politique na ye abandaka yango, azalaka na idée nini, projet na ye ezalaka ndenge nini. Donc ba biloko wana nyonso ozali ko consulter yango malembe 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 malembe, mais okozala moto moko mokolo oyo ekozala ete ata na Congo kuna o discours ntango oza ko bombarder, mais okamwe mokili eningani, yo okoki koningisa mokili. Yo kutu ozali na ba makambo oyo ya koleka boye oyo de gauche à droite te, parce que yo deja basi basalela yo nzela. Na nzela oyo basalela yo ezali kaka mwa ba matiti ebota bota na ndenge ete Hero national azalaki te, ndenge kaka bato ya mitema mabe basala, balingaki koboma chantier na ye, babomi nzoto mais babomi ba œuvre nyonso te. Luka ba archive nyonso ya Hero national, banda kotanga yango malembe malembe, changer système ya politique na yo, okomona ete yo nde moto. moto okozala moto oyo na Kongo wana bato bakobanda kolobelela. Mais soki okoti na kati ya distraction, nde okomona ete esika mpe bato oyo bakoloba ete ah, oyo azali pamba, bakosakana na yo. Oyebi ndenge ezali wana, bapoliticien to baopposant congolais mingi oyo bazali libanda ya mboka baza kolinga kodistraire yo. Mpo na nini? Mpo ete ntango bango bazalaka bango na bango, bayebaka, balobi: "Ah, mwana mobali oyo abimi na famille ya bahéros, soki alobi asala politiki na ye mpenza na ndenge na ye moko, akoki kozwa lupemba." Yango na omoni ete bato mosusu bazali koya mpo na kodistraire yo. Tala lelo ekomi ete bakomi kolinga kobotola yo identité na yo oyo ozali na kati ya famille ya bahéros, mpo na koloba ete ozali moto moko ozali kaka koya mpo na kodiembela na nkombo ya Lumumba. Ozali même pas même koporter nkombo ya Lumumba. Bakomi koloba ete nkombo na yo Louis Richard Onema Debout, alors que yo moko oyoki koéclaircir biso. Totangi mpe tomoni. En tout cas, soki mpona makambo ya nkombo, ntango mosusu oyo ezali ndenge wana te, mais biso tozali koconfirmer yango. Komona yo kaka boye, ozali na batraits makasi ya héros national. Donc makila ya héros national ezali kati na yo. Il faut koyebaka basigne ya boye. Ntango déjà bato bazali koyinayina yo, kosala bamakambo ya boye, ezali déjà elembo moko Nzambe azali kolakisa ete okoningisa mokili. Zwa exemple ya Joseph. Ntango bandeko na ye batekaki ye, omoni nsima ya mikolo ndenge aningisaki mokili. Baexemple ezali ebele oyo tokoki kopesa yo. Yango nde tolobaki ete tika kokɔta na kati ya politiki ya bato oyo. Yo kuta ozali moto moko okende kosala politiki na yo mpenza na kati ya Congo, otie mpenza siège na yo kuna. Soki okobanda koya na Poto ta mosusu bavacance, mais makambo na yo na kati ya Congo, nazali koyebisa yo ya solo, ndeko, yo moto oyo okoningisa Congo ya lobi, po ete oza na chance mingi, oza na makila ya moto te na maboko na yo. Yo kutu ndenge ozali wana, soki okei malamu, osali politike no malamu, ozali na chance ebele, ozali na chance ebele, mpo ete basi basalela yo nzela. Mais kozala distrait te. Nabanzi yo comprendre oyo nazali koyebisa. Papa Roger, napesi yo maloba.